Nefiani Ladio Muzulu. Toyokaki Maluba ya papa mokonzi ya boule le 27 basenga kibiso na mukolo ya lelo toza bandimi ya papa Simon Kimbangu lelo bate ibiso toyoki onion sotu eleki bate ibiso bate ya kamutu to mutu akendeke classe Ezali po yoka akoma mayele a changé bizaleli akola awana kati ya mboka oyo tangu bazalaki na besoin ba formé bato bakoko sala na l'état ba fungulisa ki école ena po école wana e formé batu Nandengo yo bango balingeli po basala na administration biso papa Simon Kimbangu kiangani asangisi biso nyonso tu asangisi biso po na nini po totonga Babel ya sika pamba te Babel ya kala Oye salamaki na Angola et salamaki na ba condition ki to côté Yangwana papa asengi bisongo yokaka nzembo na tango ya communion babele diampa di tunga menengu nzambi wa tungi di Dio yazo tonga Babel ya sika po salama Ezali poto tonga lingomba ya sika. Tusengi ba papa mama protocole, ba papa protocole to bungisa kote mupaya na biso ali bo pesa kaye message o toza ko pesa. Babel ezali poto tonga. To bungisa Babel ya kala o epanza ka biso. To bungisa yango na tango yo. Yango papa mokolo le 27 asala kibiso lisusu rappel ya mibeko tokobenga mama secrétaire aya kotanga mibeko tokomona ngone tezali en nuit ndeni to répéter ba makambo to yebi kasizana tina soki tata mokonzi ya boule azako sala biso ba remarque wana Exode 20, de 1 à 17. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant, « Je suis l'Éternel ton Dieu qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte, de la maison des servitudes. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée ni des représentations quelconques. Des choses qui sont en haut dans les cieux, qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elles et tu ne les serviras point. Car moi, l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux qui punit l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la troisième et à la quatrième génération de ceux qui me haïssent et qui fait miséricorde jusqu'à mille générations à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Souviens-toi du jour du repos pour les sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage,
mais les septièmes jours et les jours du repos de l'Éternel ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui est dans tes portes. Car en six jours, l'Éternel a fait les cieux, la terre et la mer, et tout ce qui est contenu, et il s'est reposé le septième jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni les jours du repos et l'a sanctifié. Honore ton père et ta mère, afin que tes jours se prolongent dans les pays que l'Éternel, ton Dieu, te donne. Tu ne tueras point. Tu ne commettras point d'adultère. Tu ne dérobéras point. Tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain. Tu ne convoiteras point la maison de ton prochain. Tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartienne à ton prochain. Les principes fondamentaux et inaliénables de l'Église kimbanguiste, tels que formulés en 1921 par Papa Simon Kimbangu, par l'Église kimbanguiste, sont inaliénables dans les temps et dans l'espace les principes ci-après. La fidélité à la Bible et particulièrement à l'enseignement de Jésus. De le Père, le Fils et le Saint-Esprit. La création par Dieu de l'univers et tout ce qu'il contient. L'antériorité et la supériorité du spirituel sur le matériel. L'attachement à l'unité des chrétiens et à la paix mondiale. La croyance à l'existence du royaume céleste et de l'enfer. La fidélité aux 10 commandements tels que reçus des dieux par Moïse. L'égalité entre hommes et femmes dans les ministères et dans la société. La condamnation du racisme à travers le monde. Le pardon à autrui. Les interdits kimbanguistes inaliénables. N'est pas être bigame ou polygame, n'est pas danser, fumer ou se droguer, s'abstenir de consommer toute boisson alcoolisée, n'est pas consommer de la viande de porc, n'est pas se laver ni dormir nu, n'est pas prendre de talismans et de la magie, s'abstenir de la sorcellerie et de la divination, n'est pas consulter des féticheurs, devins ou astrologues, n'est pas adhérer à la franc-maçonnerie, à la rose-croix ou à des organisations occultes ou spirituelles quelconques, n'est pas porter le deuil, ceci ne concerne pas le deuil décrété par le pouvoir public, s'abstenir de toute activité lucrative les dimanches, s'abstenir du recours à la violence dans les règlements des litiges, obligation kimbanguiste inaliénable, prier régulièrement chaque jour, confesser ses péchés à l'église ou devant le pasteur, être strictement monogame, et ne cohabiter avec son conjoint ou conjointe après un mariage religieux, aller régulièrement au culte, à l'église, se déchausser en tout lieu de culte ou sacré. Les femmes et les filles doivent se couvrir les cheveux. Les femmes et les filles doivent s'habiller décemment, lire la Bible régulièrement et participer aux études bibliques. Na kombo ya tata mwana pe tata mulimo santo. Toyoki oyo nini papa azako luka pona biso. Mibeko oyo etanga makamokolo na mokolo.
mibeko yobiso to yebi kasi papa Simon Kimbangu tata molimo monsanto azako yebi sabiso abombeli bisote kemo kilimo bimba il faut eyakozwa mibeko nankamba Yelusalemi. Nankamba Yelusalemi bakwa kokuta nani bakwa kokuta tata molimo monsanto kasi po kome pa ya tata molimo monsanto ezali na administration yemo kwa koyoko sala nyonso te yangoyo aza kotonga Babel ya sika tomoni mibeko yo papa tindi mibeko ya tindi yango pona nini pona ko rappeler biso oyo biso tokoki kosalela ndenge na lobi bambuta le lobane belé bandimie belé bakovanda bakomituna tulia kangulu te pona nini sokotunia kende ko expliquer yango ayebite tina nini tulia kangulu te tulia kamaka kute pona nini ayebite pona nini tulia kamaka kute to sokola kabolumbu te pona nini mutu ayebite tina nini to sokola kabolumbu te mibeko nyonso tu biso bambuta ezali tangu na biso ezali devoir na biso tokota na kati ya terrain to explique mutoye bali sumo yo soko sali yango ememaka biso wapi nyon sotu papa atie yango na porte na biso toza kotonga lingomba oyo ya sika ezalana nu tena mukili Balobi mokonzi ye moko bandimi bangelou. Mokonzi ezali ye, yende mutaza kopesa biso mibeko ndenge nini tokoko tambola. Tango ke kosala, eloko elongo banite, ozali kimbangiste te. Tango ke iko yiba, ozali kimbangiste te koyiba ndenge bateyaki biso tolongoli kombo ya koyiba ekomi kop nasali kop eza muyibi wana ozali mwana papa Simon Kimbangu te ye alingi tolakisa na mokili ke tata molimo monsanto biso toyebi ye tovandi na ye yango papa azosala biso rappel ya mibeko po bizaleli na biso ekamwisa mokili ekoma mokili ya kimia Toyoki awa balobi na biso nini awa passage moko balobi na biso l'église kimbangiste e favorisaka ba mangomba nyonso tu batu nyonso tu po bazala liboke e bandeli na biso awa est-ce que toza na likanisi ke toza la kaliboke Papa Azali n'a besoin bisoto changer to bébé saki mingi to komisaki esika oyo esika ya ba règlement de compte esika oyo esika ya kosala rencontre même moko neti ya batu ya bale ba ekokuta na po ba beta kabale na bango
Mais biso nyonso tout au teyamie pa ya tata molimo mo santu. Ke to bongisa. To bongisa to koma mutu moko. Lingomba na biso ba bengi yango kintwadi. Bantu bangindu mosi mukinzambi basonga ngambutu mia zola. To yebi kena kintwadi te to koka kosale loko te. Na kintwadi batu ba se sakrifiaka. Na kintwadi na susi ya muninga. Papa a sali l'école, a monaki ke ba na baza kotanga ba classe T. Ba yaya na biso bazala ki liboso, na biso ba se sacrifia ki mwa eba gno sala ba université zalite, a sirisi sixième secondaire, mbaramoko ba kotisye na eta, kende kotangi sabana. Kende kotangi sabaninga na yo. Wane la kisaki kintwadi. Me biso lelo nini toza kotia bokabwani. Papa alingi yangote. Papa alingi biso nyon sotu. Toza la liboke pona kosala musala na kati alingomba na ye. Biso nyon soto tonga Babel ya sika. Papa mfumambanza ebisi biso alobi soki botongi Yerusalemi te pasi na bino ekosila te. Nzamba aza na nyonso tu. Pona nini asengaki Kayen na Abel bapesa ye libonza. Biloko nyonso amukili ye mutasala yango. Me azana posa komisa biso esika mususu. Yango wana tangu to vandi awa, ba komunike to pesi awa mingi ya mbongo. Mutu tango vandi olobi. Me lingomba oso to yeza la kama kama mbongo. Il foto sala. Il foto tonga Yerusalemi. Lelo oyo mbongo ezali eloko amalamu puisque to vandi nango toza kolia toza kosala nyonso. Me lelo tika mokili oyo okokende ata na eloko moko te. Ata pièce moko te oyo bakotiela yo na kati ya cercueil na yo. Kasi bizaleli na yo yango muteko komisa yo mutu. Batangeli biso mibeko. Mibeko ezali poto salela. Poto tangaka. To tangaka te lokola bandeke. Poto tangaka te epi to tiki meto salela. Mutu moko moko. Esika ozali yeba yango ke papa Simon Kimbangu na 21 ake kosali sa mama Kiantondo. Mama Kiantondo pona nini azalaki na maladi ya mutu. Papa Simon Kimbangu aye pwa bongisa biso mitu. Oto zalaki kokanisa na mutu na biso na mitu na biso ezali ba makambo ya kitoko te pwa ya kopesa biso conscience to comprendre ya mwana miracle ya liboso ya papa Simon Kimbangu akosalisa mutu azalaki na maladi ya mutu akeko telemisa akeko lobisisa baba te akeko monisa te oyo amonaka te. Kasi azalaki na maladi ya mutu. Lelo ezo senga biso papa Simon Kimbangu. Azo salisa biso po to change. To change to zala mutu moko.
Papa Diangie ndabanda koye bisabiso. Na liboke nde tokoko kanyonso. Mukolo mususu amekiye mokopo atombola eloko. Akoka kite. Metanga benga ki trois personnes baye eloko wana batombola kiango facilement. Tolongola esprit. Oyo tozana ngo na mutu na biso yango te ekobongisa biso yango te kokomisa biso batu yango ana toyaka awa papa tindaki alobiozo kende te ya mingi tamoko to se demandaka tolobi est-ce que papa Pasteur Kuna azomo na l'air te lero tokoko sala ntinsani toto sala nini ntinsani soto lingi tokoko sala ngata na 10 minutes atana 20 minutes to sali mais soki tozo tia mbongo ya ebele ya ndenge nini na ba sacrifice soto za ko sala tozo sala ba sacrifice to yoki babilo ka ba mbongo nyonso tu na tangiawa banani ba pesa kyango bisoka kandenge tozalia mais tozo pesa yango poto changer te tokozwa nini na suka banani ba contribuer na bambongo nyonso to yekeina Yerusalemi pwe kende kotonga Yerusalemi biso ndenge tovandia kasi poto zwa nini na suka muto ya salaka na suka azelaka quelque chose mais biso poto zwa nini Tangu yomoko opesi mbongo leki kuno kaleba makambu. Osali nini? Oleki kuno bebisi. Osali nini? Na mokolo alelo bate ibiso awa. Papa te ibiso akendeki musika. Ezo senga biso. Nyon sotu. Soki to tomboli ata kiti moko biso mibale ekokoma facile. Lingomba oyo babengi yango kintwadi. Kintwadi eloko yango yo papa kulutu mukolo na mukolo. Tozalaki lobi na bandeko na jeteki. Batuni Ndenge nini papa pasteur ti lelo ya après 40 ans tokoka kusombe sikate biso nyonso tozali awa toyebi réponse na yango toyebi réponse Eloko ya spirituel pona kozwa yango il faut que préparation spirituelle temple ya nkamba première pierre etiamaki le 6 avril 61 me banda le 6 avril 61 eloko isalamite Pona nini, papa, molimo monsantu, amonaki ke spirituellement tozali ya kokokate. Spirituellement tozane lokote pona kosale loko amutuya. Eye kozela, tina 76, na kanti le 4 juillet so na bosanite. Pour construction en Gwebanda. Mais na katikati nini obasala ki pona biso. To tomboli maboko. To kosala mabete. To pumbwe kuluzu. To kosala mabete. Batata na biso na lingomba obabala na depuis soki ba 26 et soki ba 30. Basali si bango ba mariage na mukolomoko na kimbanseke. Ozo tanga ta soki 1200 mariages Jezo Salama. Po balata pete. Nyon sotous préparation spirituelle.
tokei retraite pona kokende ko tubela ko tika mabe nyonso toto salaka préparation spirituelle tolie lambo préparation spirituelle tango papa moni ke bana ba comprendre ba komi na maboko ya kosukola ndenge nini yoko yoko tonga kotonga eloko ya molimo tango maboko neza na makila tango zotambola na ekobo tango zotambola na muyibi tango zotambola na lokuta tango zotambola na koyinana ndenge nini yoko yoko sala préparation spirituelle sikoyo préparation spirituelle nini oyo biso to sali awa pour papa pesa biso occasion poto kokisa likambwana lusosa fulu lwa tula baya toko kokisa yango ndenge nini soki temple basenga ki biso préparation spirituelle yawana papa lobi lingomba na biso ezali compliqué yo na place na yo ngai na place na ngai préparation spirituelle nini oyo zo sala tango lelo yo telemi olobi ngai saint denis saint ouen toko sololate montreuil toko sololate nani toko sololate ebongo kintuadi kombo akintuadi pai na yo elobeli yo nini tango tozali ndenge wana tata motei ayebisi biso awa lelo saint denis soko asombi place eske moto ya saint ouen akoya kosambela kuna mikolo eleki saint ouen balingaka basomba place mama banda kosimba mbongo nazoyebisenga alobi bokoka na bino eloko moko te bokosomba te kasi basali bakomaki mosika nalobi bokoka te suka nango ntango ekweyaki nayebisi yenga lobi nayebaki ke bokoka te puiske baprincipe oyo nyonso to oyo papa kulutu ayebisaki biso baprincipe wana na mosala okozosala na moni yango te ezali te ntango belgique abandaki mosala bato akala nyonso tozali awa toyebi tokendeki kosala ntinsani ti na belgique balingaki basomba esika ya basango place monene lokola préparation spirituelle ezalaki te mbongo wana baliaki yango kosamba matina balie mbongo alobi mpenza wi biso oliaki mbongo yango me tokozongisa te nyonso tu préparation spirituelle ebongo esika oyo papa simon kimba mokiangani azoluka sangisa biso akomisa biso motu moko po tosala oyo ekoki po tosepelisa ye tosangana tozala motu moko oyo nyonso eza na france eza nango baparoise te eza baparoise te lettre conseillère elobaki me papa azotikela biso soki okei na mboka so bayebisi yo paroisse ya loma okende okuta bato bavandaka pembeni na loma wana basambelaka na loma so bayebisi yo paroisse ya kenge bato bavandaka na kenge basambelaka na paroisse wana kasi biso ntango toza koyawa voisin na yo bovandaka esika moko ovandaka na yawa na pierrele a 5 minutes ya pierrele ntango bobimi bino nyonso tu bokenzela moko bokabwani oyo ake montreuil oyo akei saint ouen wana kuna akei na blancmesnil yo ye na saint denis wana ezalaki ntuadi papa alingi akomisa biso
na esika wana to yeba oyo ekoki Babel ya sika aza koyamba bikolo nyonso okeyi na nkamba soko olingi kosolola kiluba okoyoka kiluba olingi kosolola kikongo okoyoka kikongo olingi kosolola na swahili okoyoka swahili olingi kosolola na munoko nyonso tu pamba te alobi nuiza kota biso babengi biso pourquoi liboso na biso totie bokabwani bokabwani totie na liboso mpona nini po na, ki, na bomoi na yo po yozwa nini po sala nini tolobi mokonzi ye moko bandimi bangelu tango mokonzi apesi ordre yo angelu tango yo kitisi ordre za nani nani oyo abangelu akitisaki ordre soki Lucifer te Lucifer nde muta kitisaki ordre ya papa molimo mosanto ebongo yo tobenga yo sikoyo nani ozali nani ozali lion ozali lionceau ozali nani na kati na lingomba oyo nzembo eyembama lubata ta yebama anzaza yaziuka yena lubaboke labakota kwau nzaza yaziuka yena tata mama nzaza ezali ya kufungwama lingombe ezali ya kufungwama lingombe ezali nde nzaza oyo noe asalaki toyokaka na nzembo toyembaka lingombe ezali ya kofungwama bazobenga motu nyonso tu ya kakota kasi tika bizaleli oyo ya mabe lata bizaleli oyo lingombe esengi lokola bana na biso bandeko na biso oyo baye kokota lingomba sika bayete mpona bapesa baordre na lingomba nga na koti lingomba systeme de jeu na ngai ezali lokola entraîneur akoti ke ngai papa nkazi na komi systeme de jeu na ngai yango systeme de jeu ya motu na kati ya lingombo ezali te systeme de jeu ezali oyo papa simo kimbango atrasa ntango ye oyo kokuta systeme de jeu oyo tata molimo mosantu atie systeme de jeu yango tokolanda yango oyo tokosalela wana obengami solo mwana ya papa simo kimbango ezali ya kokota kasi kala te papa atunaki biso na feti ya jeteki bolingi likambo wana ekokana reponse ezalaki te na ndako ya nzambe elakisaki nini ke biso nyonso tu tozalaki ya kokoka te tobangi soko ekoki mpo ye moko alobi yango alobi ntango ekokokana nkamba bato ebele bakokota lisusu te ngai nabengami papa pasteur mokolo wana na nkamba na kokota to na kokota te yo okokota to okokota te mutu na mutu na kati ya motema na ye ayebi soki akokota to akokota te me lelo bapesi biso ntango bapesi biso ntango totosa papa simo kimbango kya ngai tolanda oyo ye alingi porte eza ya kofungwama tokokota tokosepela papa kulutu abandaki koyela kolobela biso yango awa minoko na bino ekopasuka na esengo
kotala muninga te nzembo yemba maki na kanisi na yoka kiango lobi tango tuzalaki na jete kikuna kotala muninga te lukamba nona yomoko koyoka te wa yebisa yo boye te yotala ya yo puisque yebito azali pembeni na yo azali lionso na ba makambo batangeli biso soko tali nyonso tu na kati ba réponse nyonso tu to ko se posaka ezana kati to kwa ko yebango pourquoi to lia ka babilo ko ana to ba pekisi biso to lia te okwa ko yeba ba secret mineno ebomba miwana biso papa yebisa ki biso ke to zali ba universitaire oyo mokili yebite biso to yebi ba secret wana yango lokola to yebi ba secret wana to tambola kaka ndenge ye tata molimo mosantu azali ko senga biso polobi to ko kako sepela to zala bana ya bolingo mibeko pe misala to silisi na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu amen. Saint-Denis, oye! Toko tonda exhortation ya papa pasteur responsable na kombo ya tata ya mwana petata molimo santo na kombo ya tata ya mwana tata molimo santo. Thank you.
Jésus.